Ndeko nanga limbisanga. Kosala nga mabete,
kozokisa nga te ndongo lobangi na telefone so ozokisi nga ndeko na yo yebisa kaka bana bazapi kaka bana na ngai basalaka mama mabe te bayokisaka mama soni te liboso ya bato ata mama asali mabe ndenge nini balimbisaka kaka nakobanda lisusu te ndeko na ngai na promete oyo liboso ya nzambe nazokenda komona basalela nzambe badelivre nga na molimo oyo ya songisongi nabingi yango lisusu te nga na boyi nanga yango naye koloba olimbisanga ndeko limbisanga na kobandela lisusu te na bolimo ya nzambe merci ma soeur merci magali merci bo ayaya alobi alimbisi Je suis un peu plus de temps. Na bete pe lisolo ke mubali no pe anyokolaka yo yango na yoko singo pardon so yo ke yango libanda libanda oye bakezaki masolo akala olimbisanga na bolimo ya nzambe nakobandela kango lisusu te ngai nakobandela kango lisusu te eza mabe yango wana nakobenga pasteur abondela mpo na nga nabimisa makambo nyonso oyo eza kati ya motema na ngai nakende kokosela bato nakolekana ndako moko nakende kosenga bolimbisi mpona nzaka moto ya masumu nzambe alimbisa donc voilà la famille tokomi na suka histoire na biso ndenge bible ezolobela biso na proverbe 14:1 femme sage bâtit sa maison et l'insensé la renverse. Tous à la base, ou tous au bâtir, bisika nyo sont tous au fanda. Et à la banda kunabiso, et à la ba camarade ba connaissance, tous à la ka vrai, tous à la ka moisi, ou à bâtisaka, ou à pesaka tulia malamu, ou à bongisaka. Et non, moisi oyo, à bébisaka, et à ma bé. Donc sur ce, tous se retrouver dans le prochain épisode. Bisous, bye bye.